Bango mpe baleki na kitoko, napesi bino mbote. Mais oyo baleki naleki bango mpe na taille. Boyebaki napesi bino mpe mbote. Fa rota kitoko mais naleki na ngai na taille. Eza logique. Tondimaki yo oleki ngai na kitoko mais ngai naleki na taille. Taille ya mabe wana préféré te. Na préféré na ngai elongi mabe na mbongo nakokoma. Mais taille ya mabe nde eh osala chirurgie mbongo ebele pardon na préféré te. Na préféré te na préféré te na mega. Futur 00000 futur Mami Samboyo je te salue lokuta mabe respect à toi Lila ma petite. Baninga kuta ndo finga mta finga mabe moi je me dis je préfère être charmante qu'être jolie. Taille mabe nde na préférera te quoi. Bato babanaka na ye monene nakoma olia mingi moko je commence à manger beaucoup de Marie Laure le news de star nakoma kolia na niveau moko nayebi te quoi bajaloux na nga bocontinue kosala makambo na nkombo ya la mega star je suis votre mega mpona te bakombo na bino ezwa bino temps mabe mpo te bakombo na ngai ezwa bino temps te oyo bolinga bosala deya nasala yango eh, nzambe naa na baavantage ya makambo mpe bona baretard ya makambo ebele kowa mawaka parce que makambo yango ekomi deya na suka madebu je te salue ya tuturo ba respect ya toi yaya mama rufin je te salue Mais jaloux, je vous aime. Kiki Bokolo, merci pour le conseil. Merci à Nana Bodouka, future maman, ma passe. Ya Edi Badiata, moi ça m'a bouta. Moi ça libala, moi ça m'a bouta quoi. Merci beaucoup. Merci à Venanga, fiston Koloke Sabata. Merci na Yves Njoli, merci à Joe Kalonji dati oyo na Canada mboka mona Patrick Elanga ya Sylvie Mbembe naza na zemi pamba ma otindela nga leti te oh otindela nga leti te to nga mwana kosokipe na mwana na nga to naosenga yo te demande d'emploi na boyi eba yo ta Pamela Pamela Shekola demande d'emploi yo ta Christa Kabe ya master na nga Mobutu so mbote esika oza master na nga Christa Kabe ya Mobutu Pamela Shekola tosololaki merci aussi à la star hein, grâce tellement esika oza ba bon séjour eh, nana eloko te mana na babijou na kitoko te me mobali ya misambongo apesi nga so na babijou c'est pas facile c'est pas donné n'importe qui mokoma misolo 4 ni 5 mai mbote na yo mpe will merci à mes jaloux je vous aime merci hein. rendez-vous le 28 février en France concert du Fally Ipupa le king hein. le king na bango nyonso le 29 novembre rendez-vous de formidable de Werrason mon papa le cœur de maman sud de Masaki Maman Sudeju Masaki, maman, maman formidable, maman d'exaucé Glad. Moto abotama na mayele. Moto abotama na mayele ezalaka maman Sudeju. Eh, botama na mwana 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 mayele Gladi, exo, toi c'est pas facile. Je vous aime, hein? abonnez-vous sur ma page, le vrai. Na ndenge nini? Yo moto otiaki nga yango, okoma na stress. Bobby, je vais bien, je vais bien, je vous aime tellement trop. J'aime la tête. Moi, ma beauté, c'est la tête. Je ne sais pas la figure, je sais rien. Voilà. Bon, continuer ko tia ba kombo na nga na ba miniature na bino titre na bino parce que nakopesa bino mbongo soki nga naza te boni eloko kosala te po botia komoni boyambaka banani bonjour merveille je vous aime je vous laisse je vais manger on se retrouve plus tard la méga star de la presse congolaise osomela nga mafuta te te teinture na nga ebebi teinture kutu te te na nga ebebi je m'en fous otindela nga mafuta te na besoin okoma jeune te mpona beta batampo toi na répondre o soki dorsiana osombela nga mafuta te na lisa bato asamaki bambongo ba internet nga arate je pense okima bolinga bakati ya bino balingala mangala mpo mato na bana otika coko oyokanga na lingala tokanga na kiportugais merci aussi à mes jaloux merci mes vrais vrais je vous aime hein. bato baosala mbongo na nkombo na nga to otie titre na nkombo na nga osala émission na nkombo na nga je vous aime bo continuer j'ai compris que je suis gloria je suis la méga star Patrick Mekabi Gloria oyebaka te so omiyebaka mais osanketaka te mpo batie batitre na kombo na po aucun jour nakota titre na kombo na préfère natata kombo ya mami ilela quoi kela bakombo na bino. Merci ya bato balingaka ngai. Joyeux anniversaire bao babotami lelo, bao bakufeli, mes condoléances. Je vais manger.